Merci na bandeko nyonso bozalaka ebele, boexcuse nga, ya kotala masolo ya culture. Awa nde tobetaka vraiment masolo na bato nyonso basepelaka na plateau ya Tonton Fraîcheur, autrement dit Tonton Diego. Voilà, napesi bino baabonné nyonso ya première chaîne numérique Masolo ya Congo Télévision, napesi bino bambote ya trop. Nayebi ke soki bomoni Tonton Fraîcheur na baetando ike na bino, en tout cas bozapaka te, bozalaka toujours concentré. Voilà, napesi mbote na ngai na mobos mobos, autrement dit monsieur Moïse Mbui. Wana azali mobos DG moko asololaka bien, DG moko tosambelaka toujours Nzambe apambola ye, abakisela ye susu ya ebele. Voilà, topesa mbote epai ya bapartenaire, bapartenaire ya Tonton Fraîcheur, autrement dit Tonton Diego. Voilà, topesa mbote epai ya Madame Virginie Singaloboko. Balobi service, service tracteur eza moko na kati ya Bruxelles. Bandeko na nga, bandeko ya Bruxelles, badiaspora, oza na mposa osalisa manifestation, n'importe quelle manifestation, mariage, collation, anniversaire, contactez Tonton Fraîcheur. Nakopesa yo numéro ya Madame Virginie Singaloboko. Service na ye eza 565, kuna erataka te. Voilà, napesa mbote lisusu epai ya Maître Rico Batista, Maître Rico Batista na kati ya Luanda. Alobi Tonton Fraîcheur apesi yo bambote ya trop. Topesa mbote epai ya Madame Gisèle Bilenga na kati ya Bruxelles, napesi yo mpe bambote ya trop. Topesa lisusu mbote na biso epai ya Maître Deve Ngumba, balobi mfinuku ya Bruxelles, Maître Deve Ngumba. Tonton Fraîcheur apesi yo bambote ya trop. Badiaspora, toza na invité na biso na plateau ya culture, tokobeta na ye bayindusa, tokosola na ye vraiment makambo etali art, culture, tokosola na ye. Mbote ndeko Adeba. Ouais, mbote na yo mpe ndeko na ngai Diego, et puis mbote na batéléspectateur tout, bato tout bazwi bino libaku ya kotala nga Vester Adeba, mwa mbala molai, tai mannequin nyonso milai, ndenge nalobaka sikoyo kote bazwami. Soki na moi, bonjour, soki mpe na butu, bonsoir. Et puis mbote na chaîne na biso, et puis na baréalisateur nyonso, et puis na PDG ya chaîne na biso, napesi mpe bambote esika azwami. Donc azali. Merci Adeba. Toujours toza na kati toujours ya actualité. Oza artiste comédien, mais bino tout baartiste boza eloko moko, musicien, comédien, peintre. Ntango actualité moko ezali, il faut topesela yango indusa po ezala bien. Oui. Par rapport ya dossier oyo ezolekana na internet à propos ya Mama Si na Diston, nani quoi, mwana ya Kofo, nani, Didiston. Oui. Nzembo oyo oyo nga na yo toyoka ya bakala to nini quoi, titre oyo Ngambela, Koffi Olomide, toyokaki ipare Mama Si apesaki mot d'ordre basala remix ya nzembo wana, balongola libanga ya Didistone. Mais bato ya TikTok balobi bango mpe bakotika kaka nzembo wana oyo ya libanga ya Didistone. En tant que artiste, okoki kozela yango na angle nini? Ok, merci pour la parole. En tout cas, question na eza bien. Avant de répondre non na question no, bayo bayebi nga, merci. Bayo bayebi nga te, Vester Ade baza moko ya baartiste ya comédien ya troupe La Mama ya Mamba Losombo, la reine d'Angleterre, puis du modèle mama Kikoso Mojalisi, moto aza na bateau de commandement jamais sila, de génération à génération. Na profite napesi bambote esika azwami. Mais mpo na question na yo, oyo nga na koloba selon nga, voilà. Omoni Didistone aza mwana ya Koffi Olomide. Voilà. Aza mwana ya biologique, c'est-à-dire mpo nga na yo na batéléspectateur na bato ya TikTok wana olobi na bato tu botanga koma Didistone, eza mpo Koffi Olomide azalaki na mama ya Didistone, mama Lia, esaliki ya babosi Didistone. Mpo Didistone atanga baclasse, eza Koffi Olomide. Ozo comprendre? Donc mpo na nga nakolobaka eza makambo oyo eza familial. Eza makambo bafamille ya bato, parce que likolo ekweya, mbula ebeta, esila, Didi Stone aotikala kaka mwana ya Koffi Olomide. Très bien. Et puis Koffi Olomide aotikala kaka papa ya Didi Stone. Très bien. Donc côté wana naza na eloko oloba te, parce que nayebi ke esinga famille ebendanaka mais ekatanaka te. Oza makambo ya famille, oyo eza makambo ya papa na mwana. Mpo na ngai, nayebi ke un jour, ntango eloko nayebi si yo lelo omona ke Didi Stone, Koffi Olomide, famille Olomide nyonso bakozalaka quelque part, bakofandaka, bakolia kaka, bakomelaka, parce que baza famille. Ozolanda nga? Mais mpo na nzembo oyo wana, eza kutu cri oyo animateur na biso kombo ekiminga bon ya res oyo ya bares Didi Stone. Très bien. Wana ezalaki version originale. Maintenant, version oyo bayembi na Mama Si eza version babenga yango remix. Mais balobi Mama Si nde moto apesaki ordre wana, balongola vocal wana, vocal ya Didi Stone, parce que il paraît que, excusez, po Didi Stone abundaka Mama Si, yango ekozaki, esengaki bongo balongola, basala remix, mpo ezalaki préparé te. Ezalaki mbala moko pu tokota studio, tosala remix ya boro wana, po kombo ya mpetiti wana ekwa amakaka nga, fo tolongola. Wana ndenge bato balobi Mama Si moto alobaki. Voilà. Omoni, fo tolongola équivoque moko bato bakozala yango mikolo oyo. Ces dernier temps na remarqué bato komika balobaki, parce que bato balobi, nandimi te. Bato balobaki wana baa parmi bato bazalaka ata mosusu na lopango ya Koffi Olomide. Voilà. Baa mpe ta mosusu bato te, ota mosusu bavivaka na Koffi Olomide. Très bien. Omoni, lelo génération Android, motu te akomi, azwi telefone, atie na ndako na ye, akomi koloba makambo ya Koffi lokola ayebi Koffi, lokola afana na Koffi. Omoni, to tobungaka te. Bakoffi Olomide baza bato tokosaka na bango te. Koffi Olomide aza légende. Koffi Olomide aza grand prêtre ya mamusique ya Congo. Soki totanga barichesse oyo toza nango na Congo, Koffi Olomide mpe aofaire partir na kati. Très bien. Parce que Quartier Latin eza entreprise oyo ebongisa bato ebele ebele, ntina oyo ezobongisa. Alors bato bakomi kaka motu moko bafandaka mobeta lisolo ya Koffi lokola babeta lisolo ya nguba na mikate. Koffi aza n'importe qui te. Motu oyo alobi ke Mama Si moto alobaki, aleka alobaki, nga azalaki te. Oyo nga nayebi eza ke Koffi Olomide aza artiste. Et puis olandi remix wana, eza ondire troisième remix kaka ya nzembo wana. Version originale nango, deuxième version nango ndire basala yango mpe na bafrère Richard de Paul le Padre na Koffi, na pese bambote. Troisième version nango, yango basala yango na Mama Si. Ozo comprendre, eza banzembo ya Koffi. So ote nzembo, auteur compositeur c'est Koffi Olomide, aza na droit ya kosala ntango mosusu kombo alongoli mpe kombo atie mpe kombo Vester Adeba, po eza banzembo ya Koffi. Siko ça n'a rien à voir na oyo bato bazoloba ke bon. Siko explique nga nde bato balobi ke Mama Si moto alobaki balongola kombo ya Didi Stone po azomanke selon bango. Siko ndenge balongoli yango semi. Est ce que Koffi mpe aza na bacapacité ya kokende tie epa badidie na batelefone na biso boye, balongola bavocal wana? Omoni, yo moko tozongi nga monga naza, c'est-à-dire moto aza na version originale wana ya kala aoyoka yango bongo, moto mpe aza na version oyo aoyoka yango bongo. Et puis soki tozongi, nga selon analyse na nga oyo nasala, Mama Si na profite napesi mpe bambote. Banda kota Quartier Latin, nayebi te, ntango mosusu naza ignorant, mais oyo nga nayebi, on dirait interprétaka banzembo ebele ya Koffi Olomide oyo déjà Koffi Olomide ayemba. Très bien. Ozolanda nga? Mais soki oyoki baversion Mama Si interprétaka, ezalaka nde moko na original te, parce que eza remix. Nayebi te, toza mpe batango oleka na ba de l'école, on dirait ta mosusu bato. Et puis nasali remarque moko boye mikolo, surtout les plans na Congo, bato balingi soki koapprendre te. Bato balingi akoma Koffi Olomide, akoma frère Richard Depoux, akoma Verser Adeba, akoma. Bayebi te ke bato oyo bakomi lelo, mpo bino momoni, mpo bakoma oyo bakomi, bazwi temps ya koapprendre. Fo tozongisa no eloko wana ke motu fo. Merci Adeba, merci Adeba, Vester Adeba, mwana mobali ya molai. Fosilisa. Très bien. Wana acteur ya groupe théâtral la Mama de Mbalosombo, Mama Kikoso, Mama Zanga Conquérant. Donc ongabebi mpona osukisa eza ke Didi Stone aza mwana ya papa Koffi Olomide, Mama Si aza mwasi ya papa Koffi Olomide. Donc ntango Didi Stone nde azobenga Koffi Olomide papa, allez-y comprendre ke wabenga Mama Si nani? Mama. Donc mwa différence wana ezala, mwana otikala mwana, papa parent akotikala kaka parent. Merci. Et puis kangelo wana yebi si yo lelo na plateau na bino, bobomba parti oyo, un jour Omona ke Koffi Olomide na Didistone na famille Olomide mobimba bakofandaka, bakoliaka, bakomelaka, bakobongisa mpo eza makambo ya famille na bango. Très bien, très bien. Ya Vester Adeba, c'est-à-dire que mon réalisateur Chris parti oyo vraiment faut to saisir yango bien, tokotambusa yango na ba tous les plateformes ya Tonton Fraîcheur po etikala comme épreuve. Artiste Adeba, tobeta masolo ya groupe théâtral de Maman Malosombo. Tomoni Maman Malosombo atamboli, tamboli, atamboli, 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 mais atikaka bien na Kin. Mais nga na yo toyebi président Esobe aza na À la spectacle production, ouais. na Na Italie. Italie. Oui. Président Esobe. Ouais, Lisbonne, il a profité la président. Wadi rire, mon président. Vrai, vrai, c'est Siko, bon. ah, siko, Ah, siko, ouais. pourquoi la groupe théâtrale Maman Balosombo, ti sikoyo, bozakaka, tout le monde a bien ata na pro, na pro, na, na, na production moko te, ni na, na Brazza, ni na Congo central, ni wa, na yebi te, ezakaka ki 12 ya, ya Vemba Lyoto, to ndenge nini? Bon. Oyo adeba, yo, yo, umeli, hein? Ouais. Na umeli, ba yebi ba umeli koleka nga baza. Ba question, on dirait ce que osangisi yango. Nasangisi Mais yango? Mais pour la répondre, poser la question, ba téléspectateur, bon, c'est la réponse. Question vraiment, non, c'est pas là. Autour de nous, maman, le somboyimo. Très bien. Voilà, fait dans ngai, na vu que tout ça, on a 4. Na proposé que déjà un plateau ya Tonton Fraîcheur, alobaki, assis dans ma mort, boye, aroya. Donc, question maintenant, faut tout non, maman Mbalo Sombo. Répondre. Mais le quoi, on a moko, il y a groupe, on faire partir dans le groupe, wana. Très bien. C'est qu'on a expliqué au moni. En français, balobara, baloba, et puis balobara, chaque chose a son. Tu comprends? Maman Mbalo Sombo, lobi ke azo tambola, azo tambola. Maman Mbalo Sombo atambola, atambola, rande. Tu comprends? Ah, oui, oui. Bango déjà, il y a un grand prêtre. Il y a un mutu moko boye lelo, oka mboka na biso. Te yoka, il y a zo tambola ye moko. Siko, président, ba, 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 bon, to, to beta, to, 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 to simba, to be to lala nanu mwa mokie na, par rapport ya production ya Alice Boy Fondation. Maman Mbalo Sombo atambolaka, atambolaka, ba pays ebele, o, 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 ba diaspora, ba na ba yebi, la reine d'Angleterre, atambolaka, atambolaka. Mais sikoyo tolobi, pourquoi pas depuis ba carrière oyo, Mbalo Sombo aza nango. Na bino ba, ba, ba débat déjà, na ba internet déjà, beaucoup mpe libanga. Ok, excuse. Mais ata ni production na Brazzaville, ata na Congo central, nde tomona ba groupe mosusu oyo, oyo nga na yo toyebi motu na makolo te, bakokesa ba production. C'est pour cela na yebisaki oyo, na ngai asala eloko moko retourner, mais pour faire comprendre que chaque chose a son A son Oui. temps. Lelo, Lisbonne Fondation bazo voyager, bakokende spectacle na bango na Italie, ndenge olobi. Mais so otali, avant bakende, avant, avant, po bakoma prêt ya kokende production, phénomène, président Ladi, akende ba voyage ebele mpe ye moko. Ozolanda nga. Omoni, bato ba voyager kaka. Oui, ba voyager bakende alors. Et puis à part mpe, président, Ladi, eza mpe na bayaya, ba masse ebele ba voyager mpe toke Dubaï, toke mpe France, toke nini. Mais boke esala nini? Et les gens mpe bakokende bango ba voyage, bakebetela bango kaka tour, hein. Mais maman, bah, je suis moto qui est artiste. Tika nga na me faire comprendre yo pe na ba téléspectateurs ba otala. Maman, bah, je suis moto qui na ba voyage wana akendaka ko créer makambo to ba contrat oyo eza ke biso faut toke toke osala. Et puis makambo eza déjà en cours. So Nzambe asungi so nkolo aye te, autant na 2025 esila te, omona date moko ebima kaka troupe la mama tokokende. Très bien. Ozo comprendre? Omoni maison Schengen ezalaka na 24. Par là, oyo bani. Par là, na biso ke toyebi place ezalaka. Tokenda pe déjà, ba makanda ezali. Mais tokozala te, toke, toke kaka po ntango mosusu bakatisaka ebale te mpona elengi ya mboka. Ozo comprendre? Mamba Lusombo ayebi ke aza na ba acteur, aza na ba petit ne, ba bana na ye, tosalaka mosala. Et puis bana ni, toza ba responsable oyo togéraka ba foyer na biso, ba famille na biso. Jamais kofanaka ba toke, toke, tama monaka ke Vincent a dit ba voyager. Comprendre? Madame na ngai dit que mobali na voyager, bana ba dit que papa voyager, après oyino ka ba mona ko voyager. Non, non, non. Est-ce que voyager na beat, Pour tes information, mpona kozala bref na question wana, yebaki troupe la mama eza groupe ya moki te. Eza puis Mamba Lusumbu ayebisaka nga plusieurs fois, petit nanga Vestiaire Adeba, parce que ntango nano bango bato bayebi ntango ntango na Mbazo, bayebi ke Mbalusumbu, quand on parle Mbalusumbu, voit directement Vestiaire Adeba, mbila na ye, soda na ye ya makambo ebele. Ozo comprendre? Ayebisaka nga plusieurs fois: bino nga nomema bino kaka poto, bino biso fo tozala spectacle ya monene na poto. Et puis makambo dernièrement auta okende France na président Waze quoi, na Adidas Arena, na président apesa président nanga Waze quoi bon séjour na mikili kuna, ndenge aza na lisika pays vi mobimba. Ntango azongaki, moto akenda kozwa na aéroport international Njili, nayebi nga, nayebi makambo tosola na prise. Amema yo? Te, aomema nga na baninga, amema groupe. Mais bino nabi, bino mokoni, bino mpe bacomédien, bokomema mpe bamusicien na poto? Po ezalaka bamusicien bamema bino bacomédien. Oza nde ignorant. Ignorant par rapport à nini? Bon, na condamné te. Ignorant, c'est quelqu'un oyo ayebi ta mosusu mambo oloba te, ta mosusu ayebi te. Na non, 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 makambo oyo nazoloba, nayebi yango ndenge eza. Non, yo soki oyokanga mponi nabengi oza ignorant. Très bien. Information kesa barecherche na omona ke Chic Choc loyenge ya président Ngadio ya Ngadio. Te, naloba na kilelo, na kikala te. Toyebi ke Chic Choc ya Venga Diosi ememaka orchestre moko na poto wana ya kikala. Ya kikala. Ya kilelo. Toyebi bacomédien, ntango bacomédien ogénéralise yango mpe nga nazongi solo kaka na histoire batangisa biso Diego Kao. Diego Kao ezalaka na ta na biso te. Histoire yango wana etikalaka histoire. Mais rien n'est tard. Makambo esili te, makambo esili te, makambo esili te. Omoni, mutu azwaka mutu na avantage na ye. Soki tozali président Wera amemaka bacomédien na Zénith de Paris, ayebaka o un plus bacomédien bakendaka obakisela ye. Eza eza business, eza business. Donc ntango olingi obenga mutu, omema ye, fo bosala ni contrat, makambo tututututu, po bosala ni bokende na ye. Eza yango tard te. Bacomédien mpe tangelo na biso lelo, eyebi ke bacomédien toza ebele, bacomédien mpe bakomemaka bamusicien na poto. Tangelo na biso. Très bien, merci ya Vester Adeba. Tozokoma na kosukisa émission Masolo ya culture. Eza émission oyo eyambaka n'importe quel artiste na muso na mosala ntongo oyo paka oyo osalaka, comédien, musicien, peintre, oza nani, plateau ya Tonton Fraîcheur eza wana mpona korecevoir moto tu oyo akobenga Tonton Fraîcheur Adeba. Oui. Oza star monene. Soki nakoki kozonga mwa nsima na chaîne moko boye, tokotanga, tokosala publicité chaîne wana te, nayambaka mpe na plateau, olobaka na nga ke Wilmader, dans peu de temps bokende State. Oui. Nayebi te, bokendaka? Po soki bokendaka, bavideo elingi omonana. Non, tokende. Parce que eloni esengaka bokende te. Contrat, producteur a respecté contrat te. Nauti koloba no tout à l'heure ke troupe la mama eza troupe ya monene. Ntango olingi ofaire déplacer biso, tolonga, tokende, seke makambo tu mpo ezala si makambo ezalaki en cours. Toketi, tolala, tomoni ke ndenge tosololaki na producteur eza bongo te, ni tostope yango. Très bien. Tant tolobi groupe, groupe fo tokende mpe majorité. Eza teke groupe bokende personne, groupe fo bokende plus de 10 personnes, 15 personnes, sans prendre. Tosololaki bongo, mais esali ke benda tia kal banini banini nde esalaki ke tostopaki yango. Mais makambo eza nko, soki Nzambe asungi, makambo elamuki, tokende na biso, tokotambola nde partout. Et puis biso tosalaka nao mosala, tolonga no équivoque se dernier temps tokomunika fo poto, fo kende États-Unis, fo kende. Oui, eza moko ya esengo ya mosala, fo voyage, omona mpe mokili mpona mosala oyo. Tokoboya yango te, voyage eza bien, mais oyo eza important, tosala nao mosala yango. Moni art ekufi mpo bato te bakomi kaka nasala, natya pule, naloba mpona okee poto. Motu akomi naza na page na nga, nasala boye mbamo. Art dramatique oyo tobengaka théâtre na biso populaire to théâtre classique, bato babomi yango. Ese mikolo omona bagroupe théâtral moko eza asu na succès, eza nango su te, mpo motu te akoma comédien, motu te akoma zwini na chine, aosala makambo ayebi te. Wana esa te oke bato balingi koyekola te, balingi kaka basala. Ok, likambo mpo osala yango bien, fo yekola yango, oyeba yango, ata position scénique oyeba, ata oyo babenga yango, moto ayebi te mafalika. Ozomona ata na bapage, motu te akoma comédie po kaka asala yango kwaki epoto. Artiste Adeba, tokomi na totika na 5 minutes, TV eza ngonga. Artiste nini oyo soki azojoue, ofandi otala ye, ozwa bainspiration epa na ye? Ah, baza ebele. Non, naposaka otanga 3. Otanga 3? Oh, ouais. Ah. Na génération na bino. Na génération na biso, en fait, baya bajoueur. Non, na génération na bino, naposaka 3 personnes. En fait, soki na bino ya génération, okomisanga kolimite, mais natanga kaka baartiste mpo esalanga be. Eza na masa na ngai nalingaki 3 jours ape bien, Grâce Luzolo. Très bien. C'est un quelqu'un, so aza na scène, comprendre ke moto azopesa le meilleur. So ozwi lisusu Gejo Spon, le vrai Rocambole. Gesho. Gesho, so azojoue, sati mpenake moto azojoue. Donc so ozwi lisusu Pierrot Ndombasi, Tonton Lulu, so azojoue, mpeneke moninga azojoue. Baza ebele, badécor ilonga. Merci. Azojoue, monike baya Merci. baojouebamasa na nga, bamabidi, so bazojoue, monike bazojoue te, wana bamasa na nga, génération na nga. Artiste na nga baki 3. Bon, bayaya, bino tu bojoue bien. Bango natangi nkombo te, bocomprendre ke eza ndenge Diego alingeli na émission na ye, mais boza ebele, bosala mosala. Merci, merci na artiste comédien ya Vester Adeba, mobali ya molai. Tokomi déjà na suka, émission esili. Maintenant, na posa osala badédicace kaka na trois personnes. Ok, merci. Malgré tokomi na suka, avant nakende na badédicace, na profite napesa mpe programme ya Troupe La Mama. Très bien. Mpona bato balingaka biso, toza kaka chaque lundi na Congo Web TV, lundi na 22h, mpe rediffusion eza bongo mardi na 9h. Et puis toza mpe susu na Antenne A, tozoleka wana chaque mardi na 15h, sauf que bachange biso programme alalala. Et puis bato balingi batala biso na baplateforme, so obeti kaka Mbalusombo TV officiel, bosabone na chaîne YouTube na biso. En tout cas, bosabone, bafilme na biso ya bien eza wana, bagag, bosabone, esala biso bien. Mpe na page na biso Mbalusombo TV, mpe na page na biso Facebook, bosabone. Mpe na chaîne YouTube na nga moko, Vester Bombeke TV, Vester Bombeke TV, chaîne na nga. Mpe na nga profite napesa annonce oyo, nafongo mpe mwa plateforme na nga. Oyo balingi baya, baya vraiment, napesa numéro tout à l'heure. Malgré tokomi na suka, na profite mpe napesa so. Et puis Troupe La Mama, tozo recruter, toka tofongoli mpo tia recrutement mpona bato tout. Siège na biso eza bongo, mais Diego, nayebi te. TV eza ngonga. Merci. Nasengi réalisateur abakisanga ata deux. Non, non, Adeba, non. Mais non, mais non, eleki, soit tokata émission. Napesa bambote te. Pesa bambote. Ok, merci. Na profite napesa bambote na nga na Vincent Savent Belanga, le cordon na aéroport Angile, papa na Ardi Belanga, et puis Trésor Bolem, babim dasimi makambo, et puis boutique BM chez Prédateur de la SAP, BM chez Prédateur de la SAP plutôt. Et puis na bosani te Maison Exxon, solongo so biloko ya quincaillerie, yaka wana na Maison Exxon na marché central, esala bien. Et puis Telove Basket. Merci Adeba, merci na mabanga na yo Adeba, merci. Tokomi na suka, s'il vous plaît, wana bombango. PDG Nico na Maison MTN, nabwaki ete yoki bien. Yango. Oto Augustin, nabwaki ete. Non, yango obwaki. Merci bandeko nyonso bozalaki ebele ya kotala émission ya culture, c'est-à-dire que porte eza ya kofungwama. Oza musicien, oza comédien, oza peintre, osalaka mosala nini oyo eza ya art, contacter Tonton Fraîcheur, naza wana mpona korecevoir bino. Topesa mbote na baréalisateur tout ya masolo ya Congo Télévision. Topesi mbote epai ya Detenida, balobi na masini kuna kitoko. Topesa mpe mbote epai ya mon réalisateur privé Chris, ndeko Christian Molongani ya mwasi ya pembe, mama Ange, oza likolo toujours sans tâche. Émission esili, émission esili, Adeba. Esili na Junior Likonga, ayokani te. Popol. Merci, au revoir. Popol Yanza, ayokani te, nazo comprendre yo te bien.